Maman fait à l'international. Moi, je suis en train de me faire. Je suis en train de me faire. Na pethno wa chwim, o fe ni mi ta chwim, o fo tam ni'n gael i sa pwynt o fa mwyn fial, internasional. Mondiale bolela ki o mama mondiale pesa sa tabona ni bobona ni yangwana o na ebise ki ndena générique na komi mondiale c'est moi même photo yangwana bolingi nini bino pe benga sa bolekinga après bokosa ka o e bokosa mama mondiale boko makona mwana mwaso songi songi songer oh bino de boa songi songi bozo o tonga ngape na kata city na ngai ezalaka. Eh, vous avez pu tonga moi so songe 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 engasa.com ah tabo tonga nga nga no boka mata bizu ma mondiale internationale mokili mobimba makulu to na bangona ba fer wa banete vedi wa ka sola ka communauté wa ka comprendre cause moko noble kolongo ba ti valeur to sakina ngolo bingana yo po communauté ke ne bosango to bakato simba bokebi to za na kaka scotch branché cimenté na ijika bébé amour tv makambo ezali sokina ba makambo ezali makambo za kafu makamba minene ngona profita ko saluer ba homme femme civilisé mama jika bébé parce que amo senza zate pa ko kiko zala tete lwa ki ba ko le kate a bon sambe yango na je tiens vous signaler que dans mon affaire là il y a Dieu dedans je vous jure il y a Dieu dedans à inspiration divine à ça bande konanga boyo kana moi wojo oyo et bon to analyser yango nasi bosi bokai disolongo isiko biso te to analyser là-dessus na profiter ko pesa ndeko nanga saratola mbote bokila lokonde fa pekato donc na o pesa yo mbote poto yo ka likambo ya tongi basi ya poto Abutu ba na pasa. Eh. Asula. Eh ba
Bape sango lokwa papa na msoko azana Belgique. Belgique so azana zemi komi 9 mois. Ezalo zana mapasa te ozana mapasa soko bochi bafuta kambongo. Eh yango ba papa bovandela kambongo na mwasi asufri na zemi. Maternité libomuko azozela zela bochi bapese pona la let. Po bino bofuta na bino let te. Siko yo mona ba papa pe ba bundela rango. Toko analyser là-dessus. To simba kabo kebi. Si kamokabwana kina mwasi no yangwana yango ke ndoko luka mwasi kinchasa ya po abota apesa donc bino kambongo na 2000 kako ba pesa so boti ba pesa 1000 mwana moko 1000 eh ah tane ekografi ba ma pasa eh so ni mo ba tane ekografi ba na neti bisho na benchi ekografi ba na 3 mois so ma tane ka na 6 mois papa ke ake deklari ta je reconnais la conscience là à moi. Je papi wana que contrôle la science na malamoko Aleximo parce que c'est arrivé là quoi est que c'est la science malaina malamoko automatique batali ki ba kuti po papi wana gynécologue wana usali consultation ba consumer 6e mois bala ba passa po le papa pa kondisi kontira ba shoti ya mosi shoti ba Aleximo minute 1000 euros ya kwamba Dans ton boy, il y a 1000 euros, papa. Pourquoi tu peux me quitter à Bissoboy? Kapo muta robo ta wa pesa 1000 euros. Tamsunga mona osala ba pesa nga 1500. To ba pesa nga 1400. Zwa siko bana na oko mata msusu exemple to zo pesa ka exemple wa zana bana 4 5 6 7 zo ko mapenda ba 2000. Hein? Kara 1000 euros nda ko pime la muto aya et pota bana poto batinde la pe ba to par sacrifice. A oti ndolo pe ba 1000 euros to futa ba nda ko ko me ba 800 ba 1000. Ebandina yo. Koyoki bongo ba femme celibatonda na ponani ba femme celi ebaza kotonga ya kotonga bo simba bo ke bibo kapenda bo yo kapenda openda ba kapenda engalisa.com bino bolo ba kana ngati ekoma na se engalisa bo yo kapenda mwa se alongwe poto na mona ko beta ke sura mo mobali bona prison bo ya meni wa zo isko ka ba fi eh yo ati mo mobali za kula ya dini la mosha poto dini. C'est la semaine des super affaires chez Poltron et Sofa. Les remises augmentent et linga ofanda bongo na banda kute Sara poto okoma musika tika na kata na voice bandeko na simbula Sara eza bongo te omoni bango mwa bambongo ane pesa bango keto e pesa bango motema mabe biso tozo ko analyze omoni siko azolo bake soki ozana mobali mo, e, ba mindele ba yeda kabiso pona ni po en quelque sorte aibike mibali na biso bapesa bato loko te. Sobo komi na poto wakangisi we nimi. Poka na bambongo wana.
yo mona prime ya maternité wana ba pesa na Belgique moi si a boti hein mobala osobela ta robe de nuit ta bimanango po ba so ba na bango na ba robe na bango de nuit au pyjama ako somele même pas pyjama po so biso na poto ezanga ba super te o oh, na boti somela nga super moi se ozwa pyjama na ye kande a utaki abimi a zubi loko na kena ya koti na voiture pouf akiti na ndak na ye ah oui ça nango modernisé et ça nango moderne au fait. Modernisation. Eh, maman, n'a pas de kaka maka. Bandeko. Yesi koyo. Bango si koba sakabwe mbongo bako pesa te. Mais a préféré, yé pa koma homme sel. Mais a dwi si ko mbongo ne wana. Et l'okoba sala kerer, a ke koba la, moi si na kisasa. Boko yo ka motu oyo pourquoi ke ne kobala mwasi na kisasa se simba ki te ba malédiction mou te landa rabango ti. Boko tala ngo komple pa sa rapuna. A sa la ki a ngo so mkolo nini. A koma histoire vraie pour na voyage ya poto. Mama, biso tozo ko analize. Wene za mote mama pe? Yo kande ba konte la kabiso ba mbongo. Yo kande ba konte laka, mwa si azana zemi, oko sombele meme pijama te, azo bima na hôpital, 1,000 euros na peko yoko kakoutu te soba sa ipenda ba leta ma longa. 1,000 euros c'est peu. Qu'est-ce qu'il va, la femme va acheter avec le 1,000 euros, bien sûr, elle va acheter quelque chose, mais la poussette coûte combien? Il y a des poussettes de 2,000 euros, il y a des poussettes avec maxi cousi de 4,000 euros. Maman, pour cette nano, elle est ma combien? Pour moi, je suis en train de jalousie à Pamba. Moi, je suis en train de faire combien de macaco? Je suis en train de faire un hiver. Moi, je suis en train de faire un bima. Je suis en train de faire un bima. Je suis en train de faire un Nike basket pour moi, genre. Ils ont coûté combien? Let na poto, wane ya raka mwa ba miyeti ba pesa ka. Mbo wane ba pesa basi mi ba pofita na opono so ba pousset. A to changa ba pousset, mwana so aza bebe. So ko so yin pousset ama longa, wana weza ka ba maxi kuzi wana wana ndo ko yeba ko change. So mwana komi boye, o longo li ma... E bilo ke ze bele, to matana ma voiture, fo matana maxi kuzi ya mwana. Ba bilo ko e bele, mwana ko liya ko me la memo bali so a monika ka 1,000 euros wana. Si moi n'a encore que ça 18 ans à opé sa te Sarah. Basi a poto ba monara. Mais a kozwa 1,000 euros a ke kotine de la moisi na kin ya na Western Union. Tu t'imagines moisi en opé ya kin ana moi li kangu na e. A ke pena li kangu ne ba somi bilamba ba sali ba move na bango. Na opé sa moisi na yo. Na, mais azo tia mote mama be ye pona ye. Nde moisi me makize mi 9 mois. Na pasu ya kobota ba récompensé 1,000 euros. Moisi ko lia même 1,000 euros ngota ke suma moi ni poussette ki toko po ba tupe ba mona. Asana moi na bibi na poussette a bien. Mais moba na pesa ata un katé. Mais moba la zana besoin 1,000 euros ton ba opé sa ba katé. En tout cas, na yebite mi bali ba rezonaka. Ti, bo rezona na planète nini. Eh ba papa, pona ni ko yina biso ti na niveau oyo. Lelo kabo na mosi po mosa boti ma passe ba pese ka 2000. Mais moi na moko na moko 1000. Ba poussette ba ma passe pese na prix na route. Ou ezana ba maxi kuzi. Hein? Tout ça na to moko moderne, la modernisation. Hein? Mama, pourquoi nous avons changé de motique à la carte dans l'ancienneté, dans le 21e siècle, monde Android, disons vitesse. Boyo kaketo, boyo kaketo, boyo kabino moko. Zela nanu bino moko boyoka nanu ba publicité oyo eleka mama eza makambo somo ndenge mibali ba inaka biso yoka zo reconnaître ke basi apoto bazara kitoko mais ba miso ba bato zara su kitoko te nzoka ne ba kosaka kandaka ya ba mbongo na ya mikemike so bobomika miso boko mona ke ba mbongo na eza ba fola bango balinga bazala bango mopo bambongo ane kata na kate papa po siko bino bozali
l'état au foot a bisoté. Si ko tango yo za pe na ndako, l'état au foot a te po yebi ke au moins so na za na mobali. So ki ya zo sala mo a 4 heures po ti kala éducation a bana mo a 4 heures wana ba récompenser mo a 800. Si ko yo mobali o zui o ya yo pe baba ki se lio 1500 po za li père de la famille. Ba ko pe sa yo biloko ebele, mais yo si ko yo o komi si ko ko pe sa mo a cité. Ta la location. Bongo allocation bana ngo ba lia kati. Bana ngo balata ka ba manto mode pe to latsa bana biso a poto yango ba si mususu ba finga bango bana salite bana boye papa lingi o pese lo kote me na mwasi a ki na pesa ka sikunga na tuna ka kote na mwasi a ki nozwi 500 euros tindeliye me bana no bazo kreve ba lia ka location siko yo mwasi a ki a oli yango na mobali mususu yango bozo so ba punition. Bande kono obete mno li sola papa o ba msusu buke utana bine pa sarato la. Bo mwona kete na obala mwasi na kini ba kuti si epe kuna. Bala awa na poto. Kuya mwona la preferanzo ni mwobali mwa ye. Episo wa ye na yao ni nana na sarate ya. Kwa pese pe mwokanda. Pasi. Bala mwonyo kuli. Ni ya profita. Profita na nama kina wa mwazi na ya tika na bala yo mwona na mwobala mwote. Mwase ya adai mi basi wana pie ngayi. Kasi ba kuya kuya ba bleda soki basi ya potolo ba okino la data bata teatre oyo bengi musana ba onko kino kuzwa basi bibali ba uchi kuna po pesa omikanda te po bino to kuti bino a oboza na mikanda bo yebi pasi obozo moni sabasiti bo yebi Martin oya Martin a pesa ke loko tena ndaku na wa ki bala Priska me a pesi Priska bomengo bino mibali ba kongole bo a champion pour na makamwanati na pesa ka ba exemple mo palpable Molimbi sanga na respect pour na dadi di Kambala. Dadi di Kambala yo na kufi ba botoli mwasine nyoso. Atiki mwasine atana enkate me eni mwasi ya mibali. Atiki ena boutique. Na boutique. Eni azo renyi. Bana eni deuxième femme baza bien. Me Giselle azala ki mitelengano. Pomo na za comportement na bino. Po ni bo yina bana basi na mino andaku. Po na nini bo yina ka basi na bino ya ndaku. Mbongo mwana moko moko ba opese 250 euros ba balongoli yo charge kasi yango na bangope ba basi pe ba mona mwente akozwa mo mobali moko bleda raye ao banga pe opesa mobala ngo mukanda po mobala ngo vanda tana ye aboko la bana oyo yo kima oke kokota na ndaku mususu to oke koluka ka basi ya kichasa po bebi sambongo po pourquoi e pa basi kichasa bokenda maboko pamba te motema mabeko boma bino mibala ba kongole keto. Bofungo la misu bo mona to aka ko critiquer binote mais to aka ko solo la communauté to longo la banti valeur wana na kitesa soki mwasi no abotine Martha kende kuna so Priska botina o salet nani akosala let ndenge Martha vana na kinchasa na balobi tia ko mofuna na famia ba bokino azanga kina mbongo po abande ko bimisa ata ya kolia na tombo fo bimisa ata nzeta minu nde banika na nzeta minu ifa pesa mbongo. Mais ceux qui ont eu un poteau, Mundela a épaulé, a aidé au mouquet, a opé sa mona, moko na moko tamsu desa. Yo lingi ba kata ni sou 50 na mona moko ba pesa yo. Papa, ou sou mouna teke, moutou ba ye ba facilite, ou tamsu futaranda ku 1000 euros, ba lobi futaranda ku 500 na rochelo 500. Ma beni nyezali wana. Yango mouni basi bazo zwape bakuya kuya ngope bakuya kuya bazo yako sakana na basi na bino paske bino bazo yape ko viole bana na bino paske bino moko bozo ki ma responsabilite boza na motema mabe. Ti lelo ozo pe mwasite ozo yenga yenga kapo basa poto mafungo limisu. Nde kwa kenda wabala mwasa kinchasa. Mwasa kinchasa zuba mbongo zubi loko nyoso. Mwasa kinchasa kuta ina doktor kuna. Abo ina ye. Bazo nise liye doti. Akomi kwa yako panza mwasa wosa wana internet. E pokwa. Poko zo panza. Siko ozo tonga mama bana na yo. Abota ki mama pasa linga katika la sel. Yo kasi mwasa kini wata ungo benga ye awa na poto. Kasi biso pe basa poto to uta api. To uta neli felo to lola. To yemba na moko. To uta ika kinchasa ngoji. Ye pa uta kinchasa tangwa kuya kubota kufungula misuti. Yo kansinde ye soka ye aboti ya mbo zaka soba kuya ba ye. Basi ya batuba uchi poto ale bokangi bango ba karti. Aye baka lokasyon te leka kepana yo olia kango mwasa sufraka. Osa naka wenze yo moko tangwa fungula misuti pe baki marabino. Karakter wane uta wapi. Bolinko muna mwasa simba enfrante. Doki mwabali ya kongo yeso wabali mwasa kongole fwa zaka na sali papa na ye. Progresyon ya mwasa kongoleze sala rabino pasi na mitema. Té, ou isa ki ndoki, faut délivrance. Hey.
mobali aza munoko e boko mona ko babasa kitoko na poto bazali na ba crédit na ba jeep ya crédit bazwa bo soso la biso nde boye tozo ba jeep ya crédit do ba banga biso te habita la basi kitoko na ba jipa ba credit bazwa donc po basara ba voyage na mangwa Chine baba ki sara mbongo bazwi mwa azwi mwa bledar mo boto azwi mwa garso mo boza mukandate po atike la kena bana yake ndala basi on peut batike la bana basaka ba repo ba kwa ko violelo bana bosa na motema mabe siko yango bino ba papa ya bana ngo boninga zwa bana te pona nini bolinga te po bebi to voyage ka to kenda ba Chine ndoto ocha topo na biso basi boebi keto okene Chine usala kuzwa mbongo yo rende babeta kalkili ba mama boyoka baebi ke okene Chine okosala ba commerce okoluka mbongo po bana na ye moko abotisa 5 6 ba lia ndo mutema mabe yali nga mono fané lokwa pe basi apoto ba fanarate la lutte contre la vieillesse c'est ça le problème et il veut te voir hein en tout cas ruiné fané délaissé désespéré là il dit ouais sakana kinangati tu vois maintenant je l'ai laissé là-bas tu vois maintenant comment elle est devenue alinga bete là-bas tout le solo tu vois abane ko chama na koti abane ko loba maintenant to suki wapi ba lingi ba zwa raison na likambo ba kokiko zwa raison te yango azolo ba bongo ba jipa soka moni na ba jipa ngwa le ba finga so ba jipa ba credit ba otiko zwa ye akosuka mabe papa botika keto ngabo jamais na mogi kota parce que yato yeba na lisha Le premier confinement était vraiment catastrophique. Tout d'un coup, on s'est dit qu'on doit réagir. Donc, effectivement, Facebook, Instagram, basi ya poto to sala nini yango bandeko nzoka ndele ona eko découvrir nde papo asali témoignage gloire à Dieu boyi na kande pona boye bampongo mindele yango mindele baseka kabiso pona nini mindele bango mope bazwaka location familiale bana pona nini mindele bango moko pe mibali na bango bakiparango te mindele bango moko baza privilégié na mboka na bango. Si une femme blanche accouche, on donne aussi la prime de naissance. Et ça là ka problème té. Mais avec vous c'est tout à fait un problème. Est-ce que yo kaka pas ya zemi? Est-ce que yo mema kate boko baka ko mema ba zemi ko to lembi bino? Boko makome ma ba zemi. Et puis ba ni ko zo bana té bo moni ba mama
Pourquoi tant que bossa la kaba divorce? Juge a lobby que 2 semaines n'est pas mobile, 2 semaines n'est pas na bango. Akimi a kiko vana na kinshasa, akimi a komi ko voyager, ayebi ke yo kokende Chine, ayebi ke okokende Turquie, okofungola ba magasin, ozozo bongo ba femme sel, ozozo susu pension alimentaire a kope so azo yo kakanda koko boma yo. Yango moni mobali moko bino mobo yebiti. Mwa se azo kende Chine. Bo yebili solango to chakia. Fiyo bakata ke na bambeli na mobali. Ex na ye papa bana na ye ko zonge la ye. Yepe motema sepe li ko zonge la. Na yebite soka yebisa ki papa bana na ana Chine. Oza na Chine wapi. Papa bana na ye. Anjo kada pesi papa bana adresse. Onga pe na zo ya Chine. Njo kande papa bana ngaka ke niko bumbe na Chine moto a yebate. Alo bina ngaki to zana terre d'entente na Chine. Bo yebito tila ki bino ango. To solo la na hotel. Bakoma na hotel wana papa bana boma ye na hotel. Papa bana baboya na sa fait 2 ans. Ake ko boma ye po mwa saza ki mwa sa on pe fo zwayet. Akoma ki pembe bien jeep makamu nyo sa komo kende Chine. Dok mo bali atale la ke kaka. Ba to bo divorce. Awe ba ke ba mibali na bino ba papa bana mno ba tela bino kousen. Mibali a poto. Ma lili nde komse mno mwote mama beto nini ketwa makasi moui. Mi bali ba tchela bino kousè. Yangu ba kendara na kin. Na bi misa fi mo kano. Na bi misa fi a teatre. A lingi na epe yote. Okwa ko mouna no petet pas na poto. Poka katangwa a mouna na teatre. A konkurense nde mwasi na ye. A lingi kaka nwiri mwasi oyo. Ba boya na kin epo na bi zaleli na ye moko ya mabe. Papa biso to lobi na ote to ebi kana ote to. Zopi sa be example a mi bali a poto. Ndenge ba rezonaka. Loko la makambiyo loba keza mediatize. Eza na media biso to zo sala na YouTube. YouTube a yebi biso yango to zana droit yako komente la dsu. Paske o represente mi bali ndenge bo pansaka to luka kango lelo to zo yango. Vraiment c'est triste. C'est triste vraiment. Moi c'est Fabrice va passer mon anguide déjà va botta yo papa yo yeba kaka yo ma ça me la gai ma baba mi bali yo yeba raté o yeba kandire moi c'est azo botta mon colonie ba futa la prime de naissance ngaku na mona moi c'est na bosana yo yebi makambo na nyonso papa ba futa ka jeudi ba futa ka après 6 mois ba déclara ka eh o déclara ba na combien na mukana wa nationalité loko za na Belgique ya Belge o papa Boutika vi o ya ko vanaka na kuso landela ka mwasi. Et puis mwasi ongo mwona ka bo bokuta na na centre na poto. Ngai, papa na ngana mama na ngaba sema kasi batini nga na poto. Tondenge na ya na poto yebite tamsuna ya nzela makolo makolo ko kata kata fumbwa. Na kati si baba na bagresi wana ye, na meli ba maye, na bimi petetre, na zolo bakaka. Bokuta na mwasi ka na poto yo lingo nwirie. Mwana ya batu tamusu ya mama Sophie, tamusu ya mama Marie José, tamusu ya mama Maria, tamusu ya mama Jeannette, mwana batu tamusu ya mama Pauline. Boyeba nite, bokuta nika na poto, yo lingo nwiri mwana ya batu. Poka ka andimi wi, ozwi envelope otindi, mbon wangope alibale za laka très bien, bose laka bie boban rapso meza symbole. Po bo okosomba mutu na 1000 euros, na 1450 euros, te ndingo lobe otyo mbala fiona kini, omwe ke bazongi senyo 1450 euros, seke, po fi ango iya keno ba na kini, azana ba ndekone na poto, ba verifiye, joka, ba boye po ani babia lo barato. Ba boye ndeko na pso na libala babia lo barato. Biti ba boye liye. Seke ba luka ki mama bana na yo. Seke ba sala ki ba recherche. Alobi siko mwase kini ba boyo. Ya poto pe ozwi ba problem. Siko yolo bananga. Na ya kini na ya poto nani bazama be. Donc aye pa sarato la kofinga basi ya kini ofete. Mwase ya kini mwako aninga kia bala ye. Siko mwase wana baki koswe sarabande kunangate ba na poto. Ye ake ko luka fami wana. Engalisa akotiti na famille watu mokeke pa sarato la akomi yango histoire vraie po na voyage ya poto yaya abomi libala ya leki boki no talango bomo na nde mwana mobali azoloba boko lela
Moi ça lobi ko toucher nanu ate bobala ni nanu te. Abiko so sa na famille na te yoke ko kota siko kangi ba yani wana. O ahibi sa kinga kutu malamu pona ni na kenda ki la curiosité tu. Osa curieux, yango la yango curiosité na yo etue yo. Etue yo papa. Yo muto luka ki oko matina ba niveau wana. Muto ye na famille na bango ye mtazo ye biso barrière oko lekate poto za la bien. Siko ki ko mona ba yani ba ye ko découvrir ye babi mobali wa lubaka tro, mobali wa za terre à terre soko meki et sili pona yo. Yango azo regrette ba zongi seli 1 450 €. Sarah pe kote msabi mobali pe ko loba boy, mama moyen za te. Papa so landanga je m'excuse. Mais tozu comportement mususu to ye bitende to boy boboy na mwasi na yo ba batu mususu. Mais mon hôtel aux autres cités qui bafouta kaboué, bandanga na l'andjo ne bandeli. Yebi ma camionneuse so na ba location, banana moto so azana combien de bananes ou à combien? Mi bali apoto. Botala so match te, match. Botala match te, mi bali apoto. Botanga so journal te, information. Botala so te ka makamu mwasi azo salaneli, azo progresser, bakoma kokende Chine, bakoma kokende Turquie. Mama, banganda bien kutu loko la bakangi na coronavirus e zaka banganda ya rotonga basi ya poto. Bosambu sebiso na basi ya bakini. Basi ya kina opiso ba ya bakomara basi ya poto. E yoko ni to bundaka. Kaka mbongo. Kaka mwa mbongo na bapesa rabiso. Mobali ya ki, mobali ya kongola li inka mwasi ya kongoleza za na sena ye, na talo na ye, a progresete. Yango mwini mwasi ya kongoleza zoka za star. Owa za mizisien. Mobali fwa linga zongi seka na se. Yangu mwini maambili ya beli ko, kaka tabule yi kaka mututangu mbili ya beli azo ngenga. Babi papa tabule ya zui maambili ya beli. Apre nasuka maambili ya beli alobi mazingi mazili. Mbili ya beli nasuka ayembi mazili wana. Ayembi yangu alobi na luki na zui lokote. Mbili ya beli asila karier mbala moko. Epouta suka bota raneta na mutu mususu. Epouta babi azaki suki mwasi ya ba Omar Bongo ba president. Talaka ndi bazongi si esima. Asala pe carrière ya malamu te. Bulingi basi babi mate. Boyoka. Avule kwa vena sasi. Ya mwana, ya mwana pete loli solo. Na mwana pete ima solo gitu kufema. Na sepela ima makasi. Usolo gitu kufema. Merci papa. Mataputu ma, mite mama, tena ya vishu. Balinga rade batu baza kula ba. Apekisa ki okende kunate. La curiosité tue. Okende kuna ponani parce que tu étais curieux. Tu voulais savoir tout. Bolingi ba interdit. Sote soma ebisyo a ko komate fami ya moto. A ebisyo ko lobisara ya nangan nanu te tito kubala na. O lingi te. O lingo yeba nyonso. Kuyu wa nyonso baba nini kuyu wa mingi. Merci beaucoup mon frère. C'est belle vous partager non. Merci beaucoup. Ah maman, passez dans mon thème, mais tout ça vous bonne. C'est un baïfa. Makambo ezande makambo minene bandeko. Makambo minene ya kufa mutu. Bayeko zongi sele mbongo alibala na Kinshasa balobi alubara tro. Mwa sa mwa Kinshasa komina docteur. A vous les claviers bandeko.
kanami na mboka na miso sala ba nzaka ba mwona o. Ma mounse à l'international. Ma koule ton avango. Abata eto mwone. Aboui. Na pefna wa khui mwore ni mita kwi na vatane ngali sa pwenko ma mounse à l'international.